Devant. Non, on dit merci. On dit merci. Sois gentil. Sois gentil. Deborah Bombole TV. Deborah Bombole TV. Mais tuna makambo nini? Ah, babi bana ote tika shikito. Ah, yaya. Toyeba kaka yaya. Ah. Ah? Ah. Yo soni nango omela yango te owangana. Deboa Bombole la fossette. Ma on a solo. Malili makasi eza po climat koto eza bakartier mosusu ozanga mungu olia bilo ya papa yango koto eza bakartier mosusu ozangi mungu olia bilo ya papa. Biso oyi butu yango ka eza olali nzala. Olali nzala ku. Mais soki okiti boye nde kozwa mwa eloko. So misombelelo biloko na kuna na nini oye na kaka okoti mbala moko. Kaka nde tozalaki na salongo. Basalongo na bino mpe. Banda oluka mai otia papi mosusu yango moye yango otia ketch na yo. Otya nsima. Tia salite te. Bozonga salite. Nandimi mpe te nazonga ndako nakota ville nasomba Chanel na hamburger. Oza na mbongo? Naoka mposa hamburger. Ata shawarma. Oza na mbongo? Mbongo wana saki ekoka te. Combien? Tu es sûr? Combien? Po wangani nani kozali mbongo na western? Hmm? Wangani nani? Ozwi mbongo na western te. Kasi ozwi wana ozwi wapi? Eh. Toza mapasa. Morgan Kazadi. Kazadi ya ba Morgan. Hmm? Bonde bolobi lumière du jour yango on dirait kabayisa bino bopanga. Aya kopanza bino bakamera te, bozela ta. Mama, eza tournage te. Omoni molele kokota, kanga tokona. Wana leti. Naosekaka mambo oloba boye bien, boye kitoko yaya te. Naofilme te, aboyi te. Ata lumière du jour, tozonga lobi. Morgan Kazadi, omoni star na yo Morgan Kazadi, maman présidente la Morga. Tokabola mawa, toza ebele awa. Elengi nini nazoyoka? Naofilme te ya YouTube direct, azomona babo YouTube, bacameraman ba libanda. Babi ya YouTube, tozela blessing, ocomprendre. Bela nini, bela? Te na opinion obi bebe. Naona ndako. Nayaka ba air, nayaka na 7. Merci blessing. Kasi ayebisinga bongo, abi deja akotisi. Yo moni. Oh, abi na ngai da nakotisi nasi na oh, kotia image ya Bellevue na nani na Karine. Yo moni. Nakotia image ya Bellevue na Karine te, deja nakotisi yo bastar bayebisaka deja nakotisi. Ye kutu ndenge aza na akokotisa so 23. Cameraman na ndoki akotya image na bino nde boyebe abetanga ye de nakotisi. Oh, nga nauti na ye baimage na batelefone, nayebisi ekotiselanga siko nde bino boyaki na Bellevue na filme bino, natindeli siko na bikotisa bakarine. Yoka yo tinda maloba ye mama opesanga retard ya nakotisi nga bio bastar bayebi longi na bango ezanga na telefone nanga nani nga bi oyo yoka rs siko okotisa nano ndeni zwa image na bango ya Karine Pala na ya Bellevue, kotisa oyo opesanga retard ya na sisi. Abi deja eza sens te, mais aza na machine omonte na bikotisa yango odeya nakotisi. Komi na Kinshasa, so na mibanga tokende komi na Wilere, on dit bayi place aux attentions epana, on part dans une belle. Luka omonana te po ani luka Bijou la reine obwaki mopende na matanga moninga. Là, on part où? Papa, on part, on rentre. On parle pas des Antilles, on rentre à la fête. Eh, epa basila yoka blessing epa basila classe eh? Donc voilà. Nayebi namonana te. Babi omonana te. Ngai yo. Monako Solange Kazadi. Te Morgane Kazadi. La présidente. La présidente. Non, c'est pas la présidente. Ngai yo la présidente. La présidente abi omonana te, omonana te. Nasala ndini mpona monana makasi. La présidente. Babi omonana te, Morgane Kazadi abi ozomonana te, Luka na poto ozoyokana te, qu'est-ce qui ne va pas? Wana monde yango na bacharge. Toza epa basila baartiste ebele kandi bomona awa biso nyonso tozolela ensemble toyaki kala. Quand le chat est parti, la souris danse. Pardon? Quand le chat part, la souris danse. Oh, na ndeni sur toi aussi ozala ye mo bamakambo na yo moko eh. Regarde ici, tu dis quoi? Quand le chat part, la souris danse. Oseka. Morgan Kazadie, présidente, yebisa na nani Rams kuna komela ye akotisa image. Bella, tu as froid? Bella, tu as froid? Français na oki te. Tala te te nazala voix rock. Non, je dis tu as froid. Oh, mutetela ozoyoka eh, faux débat mutetela de luxe, mutetela de luxe. Pesana bacondoléance, bacondoléance na kitetela. Biso bamongo mais bino boleki bambunza na bacondoléance na kitetela. Eh, Fani, Fani okotisi tia bacondoléance na kitetela. Nini me batetela ba pole sana wana swahili. Oh, oza 50 50. Palaske wa calme ya mo malamu pala mwasi kitoko. Bon, ah, faut tosekisa sekisa mams mpo susi elongwa. Banda toyaki, en tout cas tokutaki ye pale, mais je vous dis eh, pala pala, faut tosekisa sekisa mams te mpo namoni bakoma otielaka bamitu rouge po ani tooseka mitu rouge ekomi yango. Nayebisi bango eza ambiance te, eza matanga, mais toya te mpo tobanda olela mpo ayoka deya motu mpasi. Donc faut tozala wana kosolise, kokonsole, kosekisaka. Ye moko Sila aza moto akosekisa. Mpona mwa batete rouge baobima. Moko ndenge aza wana, azoflashe kaka moke moke na mawa, azoflashe kaka moke moke, ezotinda bato baseka, mais eza na kati ya mawa. Bomoni mbeto Belvi avandi wana, tokutaki alala ye wana na mbeto wana. Belvi alali sikoyo, banda bato baye, atelemi, aseki, esali bien. Donc toseka te mpona nini te. Anaïs alobi ndeko na nga otetelaki mafumbe Karine Pala. Anaïs Belchou Kandi na lela fort, la reine. Mais ezala nabaki 2 semaines avant. Pepa. Manifestation. Eh. D'accord. Deborah Bombole. Ah oui, hein. Deborah Bombole est la fille à la française de la presse. Eh, à la prophétesse ni tola mambo matanga. Oui, mais je suis là. Merci. Lina wapi? Dina asimba monisa wa mpasi na nsima. Dina monisa wa mpasi. Yo afimwa lokuta. Dina ozotya tembe na Lina. Nina yeko. Lina, comment ça va? Lioto. Lioto. Monene boye. Lina moto ya pembe. Yango bamoni ye ti. Miyoto, miyoto. Content de revoir. Aye na monoko tala. Abi omoni te mpasi na simba te akotaka nyama. Te badeba azalaka. Kaka mosi bebe kala liyoto mwao badame nde libana bakoli bayaya moko naza yaya gauchene oh, moko aza leki eh? atinisanga contrat 20 ans na lokole azongisa 2017 yo mpe biso ndoki gauchene 2018 bato baotuna okenda pi wow lina la star bango oyo bato bango oyo baotuna lina azemi te lioto monene boye mais naomona na église te namona na église te fila nakendaka fila oyo Atoms. Te Philadelphie te na fila Toms. Nga avanda esika Anel avandaka te. Anel Anel chaque jour po avanda liboso. Siko na nsima. Eh, nayaka mpe retard eh, mwana avanda na payote je te jure sila atelemi mwa moke aoya naozongisela bino ye atemi mwa moke. Sila kala te azoya deplace moke azosolola na banoko banoko bauti morgue bake solola lioto munoko na esilako te yoka abandi sakana tosabolana. Bomoni sila ye kuna na porte. Mama Ani, Mama Ani, coach na bino ya lycée, go te rappelle-moi encore son nom, Palmiche. C'est Mama Ani. Oyoka te babaku babi totika olobaloba. Esika matanga, c'est ça, toza na mawa. Nga moko na omonana te, naozonsa bino sile papa abelaki. Oui, abelaki. Kasi nazofilme bilongi ya bato nyonso lule yo ya uti oya. Excusez moi hein? Eh, nasali mabe nde natie direct. Ah, kutu baoboya ba direct, mais natie mama sila ye wana kota porte. Nasali mabe nakata eh. La reine, nasali mabe nde natieli direct, Merci tantine. Parce que bato nde baza awa, yango nazotala, naotyelatyela bino. Mama Sila azotambola tambola, yango naotya bomona bilongi ya bato nyonso mpe bana matanga. Omoni bato baye ebele ti nde naotambusa kamera. Esila te. Atoki 20 ans na poto, ozonga, esila te. Elingi koloba zwa maître oyo Rwanda. Bon, namoni neti bosepeli na direct te na kati nanga, kasi nazela kasi soki mumsi ye moko avandi comme ça natie ye, kasi lokola bwana mposa omona bilongi ya bato te, eh? Sorry, eh? Na kati kasi bilongi ya bato nyonso oyo nalakisi. Karine Pala yeyo, oyo bato bazawa yeyo. Karine Pala bouti oswa na elule ye wana, oti oya Bellevie ye wana, bandi baartiste bango wana. Bijou la, Bijou, comme ça, Bijou la reine ye wana, lule ye wana. Lule ozobaye nini? Obaye nini? Ozobaye nini? Oui, tobata TV caméra. Obaye nini? O nini? Ozoboya nini? Oboya nini? Oboya nini? Oboya nini? Oh, aza na bafani ebele partout dans le monde, baza na mposa oloba nini? Non, eza mambo bavideo, eza Facebook. Hein? Na oka Debora nda bomi oya te. Omoni nazotambusa sikoyo, bino bolingi nini? Nalanda ye ti kuna na chambre kuna to na sani. E boa gentil te, bakamera yango nazotambusa, bato nyonso baza, baartiste baza. Mama ni coach soki ya nini, bana no ya ina na poto, eh? Ah, bonjour, bonjour à tous les yaya de l'INA. Voilà, nous sommes là, quand nous avons Salango, juste pour nous compatir, ndenge vie ezoteya biso, Nzambe mpe azoteya biso, tolela na bango bazolela. C'est une de nous qui pleure. Et donc, Merci Lolo. Bayoko, loba no. Bafani no bayoko. Babi coach, le coach no. Eza direct. Ah. Baza ebele. Mama ni bisou wana Ciara. Ah, merci, bisous à toi, ma chérie. Bisous, Yaya Sierra. En tout cas, maman bino mingi, bino bato bozo accompagner biso à tout moment. En tout cas, bien des bonnes choses à vous. Merci de pleurer avec nous. Merci d'être avec nous. Merci de nous soutenir. Merci. Bisous, bye bye. Bisous. Bisous. Babi na matanga, les abakouk babi tolobaloba te. Me nde toseka, tolebisa mams boye mpo na yo, tofortifie ye, tokonsole ye, to eyesa mabe. C'est vrai que ezali moment moko ya pasi. C'est vrai que eza moment ya pasi, mais nous ne devons pas oublier que nous devons toujours réconforter oyo nani azoli likambo. Parce que si vous arrivez. Mamani, babonjour ebele na babizu baopesa wa mwana ntongo, bakombo eza te kutu awa. Nous t'aimons, Maman Annie. Wana la fille de la promesse. Ah, je vous aime beaucoup, je t'aime beaucoup. Je t'aime beaucoup, Maman Annie. Merci beaucoup, mamie. Maman Annie, bonjour. Maman Annie, et c'est que Oyebi, maître Alexandre. Oui, Mwambaï, Mwambaï, oui, Maître Mwambaï. Kalengai. Professeur, Maître Mwambaï. Vraiment, c'est ma formateur na biso. La femme de Fumu Kanda. Ah. Baloba pe na bisou epa mams. Eloba na maître Mangai. Maître Mwambaï, c'est parmi les grands, en tout cas les grands enseignants, les grands professeurs de l'INA. C'est mon prof. Donc la première fois, na lingaka na occasion ya voyage, j'étais encore élève, ezalaka na Maître Mwambaï. C'est vraiment un grand, tous les respects. Lelo aza Toza na citas epa bango, eza na citas côté ya ina. Conseiller na présidence de la République. Donc voilà, Nzambe a honoré par rapport à savoir-faire na ye. Donc voilà. Je disais, nous avons le devoir ya koréconforter moninga oyo a perdre un parent. Eza eloko moko ezali pete te, mais soki mpe bolobi botia ye kaka na conditionnement moko ya matanga, c'est aussi ne pas korendre ye un bon service parce que. C'est vrai, papa est parti, mais papa est encore vivant au travers ya baêtre oyo atiki na mokili, qui doivent être en bonne santé. Et je pense que la bonne humeur apporte la bonne santé. Donc ce n'est pas pour minimiser ou déconsidérer mutu oyo akei, mais c'est plus effectivement mpona koyeba kocompatir, koréconforter la famille qui est restée, qui est l'image en fait de la personne qui est partie. Voilà. Donc, trop de félicitations ici. Merci beaucoup. Bato bapeso ba bravo. Donc eleka mbangu, mwana tanga bakumba eza te babi. Oui, t'as raison, maman Annie, c'est vrai. Ouais, bato bazofélicité maman Annie. Je t'aime fort, dit à Sila qu'elle soit forte. Nos coordonnées à la famille. Anga ba nos condoléances, hein. Donc voilà. Merci beaucoup en tout cas d'être toujours Oui, partagez, partagez les directs, partagez les directs. Ah. Donc voilà. Merci beaucoup, Palmiche, à toi aussi de me faire olekisanga na kati ya tranche oyo. Vraiment, merci beaucoup à toi, Palmiche. Merci, maman chérie. Merci. Voilà. Partagez les directs, partagez les directs, hein. Ouais, c'est la famille. Kala te bomona peshanga awa. Donc voilà. Kala te bomona peshanga. Je lui viens yeyo, réalisateur na bino, caméraman na bino, ya SB. Donc voilà. Partagez le direct, mettez des cœurs, des j'aime. Ouais, Afi, papa ya Sila moto akufi. Vous partagez, vraiment, partagez, partagez, partagez. Les Abakouk, vous êtes là, les Abakouk. Masalama. Jeune mwana mama. Ezalaka te, batie numero te. Babini. Akomi kaka: "Mon Dieu, tu es merveilleux." Mosala mabe na mokili ezalaka te. On dirait ndako na ye sikoyo, nayebi. On dirait ndako na ye batongeli ye siko po nango kaka bandi otonga. Kitoko. Beti mama na bord, bandako ya kitoko bati eza mosika, omona mabe nango te. Bandako ya kitoko ate eza mosika, omona mabe nango te. Ta surtout so oza mokosana, omona ekozala bakoki kaka nini mpe so baplace ya soki so oza motuka na yo, courant, mai esili, bango bana bango batambola. Merci, Ciara. Non, c'est pas coquette. En fait, moi aussi, je la connais pas. Mais c'est pas coquette. Là, ça me quoi? Longo déjà. Mais so oza déjà tuni na yebi elongo déjà. Lupango ni moko. Chikolo. Na bandi otonga. Ah, boss. Omoko akomi asesena mosala mabe na mokili ezalaka. Eboye pas présenter ndako na Facebook point. Hein? Nga ayebi, mama. Eh, wana eza nini? Faut eza na discrétion, hein. Oh, tie bolamusi bandoki ya famille, hein. En tout cas, Mams, elles ne se sent pas bien. C'est ça, non? Mams, elle ne se sent pas bien. On dit comme ça. En tout cas, elle a des maux de tête très aigus. Aza fatiguée. Je vous dis, tokuta bango ya olala. Tokutaki ye ya olala. Mwa bandeko ne baartiste nde tosali ka to fortifie. Merci la fille. De la promesse, merci beaucoup. En tout cas, aza bien te. Awa nde otiomela kisi. Tokutaki ye olela makasi, yango tobwaki ozwa ba image. Alelaki tellement makasi. Awa kunde namoni présence ya ba artiste fortifié. Julien, réalisateur, caméraman ya SB, c'est lui. Dynamo Kabemba, Dina, le palmier baza wapi? Abonnez-vous s'il vous plaît na chaîne na biso ya Ayeke TV. Image ekota sikoyo, tozwa bino dès le début nde mams azolela, azokoka te, azalaki vraiment inconsolable. Abonnez-vous maintenant sur Ayake TV parce que bazo monter déjà image ezokota. Donc c'est un peu ça. Bomoni comment aza bati. Merci na présence ya Babakouk nyonso. Merci na présence na bino na live oyo. Partagez les directs, partagez. Ayeke TV, bozomona image ezokota ya matanga. Merci Dinamo Kabemba, ma petite sœur depuis Paris. Maman présidente Morgane Kazadi. Vous s'abonnez déjà les Abakouk. Vous s'abonnez na Ayeke TV. Bon, pour la image ya matanga parce que c'était pas facile na moi. Nde Mam's azalaki vraiment okoka te kolela. Pour ne pas rater, Ayake bakomaka bongo ndongo okomi la mama de Chloé, Chloé Ayake TV. Oui, bo s'abonner, monteur déjà aosa azo alinga kotisa yango comme ça. Moi, je ne pense pas que corps eya lisusu na ndako, non, eya te, mais eza na morgue. Oyo na koyeba ekomi mikolo kolowe mwa salle na église, baopermettre nde na église batie mwa quelques minutes, après bakende cimetière. Mais corps koya na ndako, non, eya lisusu te. Dinana ayaki na, j'ai la bouche, j'ai le news. Dinana ayaki na moi bango na Sara, après bakei heure wana caméra na nga kaka nde ezwaki image. Bosabone na Ayake TV nde bozwa baimage na badetail nyonso. Mpona moi ezalaki vraiment somo somo somo. Mamsa nde okoka te, baboyaki caméra, mais biso tofilmaki kaka. Anaïs nde nalobi corps eyaka lisusu mpena na ndako te. Corps ekóma, tokokende morgue. Après papa anda osambela, baokende messe na paroisse kuna nde tokokutana na paroisse. Après oyo nayebi mpena programme te. Taka akufi lobi, lelo baoncle bakendaki kuna na morgue. Ti siko mpe tozela baoncle, toyebi te soki baosolola ndeni. Mais oyo nayebi, Julien, ça va? Mwa liloba na Babaku. Ouais, les Abakou, tout va bien. On te connaît très bien, surtout tu travailles na SB, oza mpe cadre. Babakuki baokoka te, baolela makasi. Chloé, bonjour Chloé. Bonjour Chloé. Bonjour Chloé. Mandoi. Baoyoka aujourd'hui. Babi papa abelaki, baotuna. Si, hein? Ali moto malade âge mpe. Âge akoli, hein? Papa akoli. Voilà. C'est un peu ça. Mais dans un programme quand même bien, étant famille tinoa. Mpo baotunaka est ce que eya na ndako, na ndako bakor mpe na Kongo eyaka su na ndako te, hein? Eyaka lisusu te. Bon, loba ye bakobeti mpo ndako na kala mwa tour, mais je ne pense pas. Congo bakoro eyaka sunu na ndako te. Mais on va voir. Elekaka en direct, otiela bino badirect bomona. En tout cas, bato tout otiela bino en direct bomona. Merci, hein, pour le cœur, pour namonaki enge ekata bacœur na baj'aime. Partagez le direct. Naopesa numéro papa, baosenga numéro asila soko opia fotala bato wana baosenga yango, bato ya poto. Ah, merci. Les Abakok, Chloé James, Long Jambe, depuis Afrique du Sud. Mandoï, je te salue. Morgan Kazadi, ma présidente, copine de cœur, je te salue. Dinamo Kabemba, le palmier ne tombera jamais. Mam, ça a vraiment abattu. Hein. Bonjour Meshak. Moninga Malamu Jésus, je te salue. Pichuna Mbiola, je te salue aussi. Non, je le numéro assis là. Eza facile te vraiment kokufela, surtout nde bolobaka ke Sila longwa na ndako na bango te, longwa na ndako na bango te. Sila, bafamille na ye nyonso baa na poto. Pour votre information, bayaya na ye, bandeko ne nyonso baa na poto. Donc ye moko nde azala na Kinshasa. Sikoyo tellement papa mpe akolaki, amesani bamona papa yango anda okokotika papa te, anda okokotika papa te. Donc azalaki toujours na papa, donc azalaki toujours na papa pembeni kaka. Papa mpe abeli mwa, mais ye azalaki kaka wana kosurveille ye. Donc voilà. Bonjour mwana ya Dave Antoinette. Petit Sonia, merci pour elle. Le langi ya maman Pata. Ouais. Alors boya direct à permettre nga natia pour vous les Abakouk. Ayebi ke bino mpe boza choqué donc. Ah, Chloé, tu es en France. Ok, kitoko. Chloé James, long jambe. France nde makambo. Message naboki kaka bala sorcière. La fille du Satan oyo akomi nini? Kotia bapub na ye ya lokuta. Ah, bato wana na obloke mama. Merci mama, na obloke. Fijo, merci mpona esila. Non, akufa elobi papa, akufa elobi. Divine Vika, oza bien? Nazobloke marabu yango, naomona kutu te. Divine, nazobima te. Owen Jackson, nazobima te parce que les Abakouk bana mposa bamona maman Sila. So biso totie bilongi awa, bato baosilika. Yango na fixe kaka epa Sila, mais na nde mabe te. Naza derrière caméra, derrière téléphone, je suis avec vous. Donc voilà, nabi bosabone na Ayake TV, okomi Ayake TV, mpo bomona baimage ya ntongo ndenge mamisa azalaki bien te. Biso tozwaki baimage. En tout cas, ekota kala te. So osabone, nyata kaka, fina kaka cloche de notification, comme ça pour ne pas rater. Tozala awa heure nyonso. Donc moni. Bijou la reine, nakeyebisa ye ere omona atya makelele eza te, naoyebisa Bijou nsima. Bomoni kokufa ya papa eza mpasi ya esila oko koloba te, très très abattu. Na ntongo kutu akokaki te, bomona ba image. Bon, moi aussi je la connais pas, Chloé, je la connais pas parce qu'elle a type ba lunettes. Natuna pe pala, pala pala bien yebi ete. Pala. Ah, c'est la copine. Ah, ya libanda. D'accord. C'est la copine à Sila, aza pe Abakouk, auti poto, donc voilà. Ah, d'accord. Aza bon ouais. Ah, moto auti aza Abakouk, fan ya Sila. Bato baotuna mpona dame alati lunette. Eza Bijou la reine mpona mipende. Deborah, okoti na YouTube direct. Namoni oyo notification elinga Facebook. Mais tika ti. Facebook notification elio. YouTube ekota soko mi banda mi na bongo. Namoni elakisi. Ah, Noël Ngiama akoya kaka, toza chaque jour akoya, c'est la famille, donc bientôt bomona ye. Biso bolanda bino bamakelele ezala na bainternet te, biso vraiment toza na babolingo bino mo bomona yango. Donc voilà. Ouais, Bijou la reine. La dame oyo aza pembeni na Sila alati lunette, aza moto ya Europe, aza Abakouk. Voilà. Je ne sais pas. Je ne sais pas là où elle est. Pas d'injure ici, s'il vous plaît. Émilie, tout allait bien, pardon. Siko so omoni ofinga lisusu. Pas d'injure. Pas des insultes ici. Hein. Merci Totiananga. Te? Teke? Toriananga. Lutumba. Voilà. C'est la famille. Bon, mona mutu nyonso azawa, c'est la famille. Eh. Awa pe ba na théâtre bata binemi bazalaka te. Ah, de rien Chloé. Ah, les Abakuki boyebana kaka. Namoni ke bwana mawa makasi mpenza, donc kokufela oyo akufela papa nde ocomprendre. Nkombo ya chaîne Naomi ezali Ayake TV. Bosabone parce que kala te awa so na kati kaka direct tokoti bino ba image ya ntongo nde mams azalaki bien te. Donc voilà, na Ayake TV yo moto olanda direct na nga, même si tu m'aimes pas, même si tu m'aimes, toi ba Congolais, je t'en supplie, abonnez-vous massivement na Ayake TV. Nayebi ke babakuku ba mitema malamu boza ebele tellement wa. Parce que mikolo oyo biso toza awa ba direct ba news nyonso bomona kaka na Ayake TV. Linda, ça va? Donc c'est un peu ça, voilà. Bayaki na ntongo. Fijo Star, ok. Eh, est ce que nakobalusa mpe nasengi permission nakobalusa kamera mpe bandeko mosusu. Victordine basali nini en public oyo ndeko? Ebongo il faut osala yango kaka en public. Basali nini oyo yaya? Lutumba, moi aussi je t'aime beaucoup. Merci beaucoup Lutumba. Les Abakouk, merci beaucoup. Eh, ML Chou, nazo répondre pa mama na ngai yango yo palmiche olingi kaka tosabone mais ozo répondre bato te kaka koloba ebele ebele ele natiki kasi naoloba lisusu te naoloba nino ndeko bamessage ekota ebele yango omoni peut-être ya yo natangi te limbisa ml chou pardon hein? Melidor olobi nini mama? Non, nalingi bosabone oui. Soki osabone te ndeko, pas de problème, mais je t'aime bien. Limbisa nde na répondai te na message hein, ndeko pardon. Kidiyoka Mike, bonjour. La maman de la midi, bonjour. Nauti déjà kotala yango na YouTube na ah, YouTube na nga ekoti déjà. Ah, bon, merci la maman de Chloé. Babeta Ayake TV. Bon, mona bon, mon émission eza kuna, émission ya ntongo et puis toza ouais, on est ensemble donc tobondo ozwango live. Merci la fille de nini. Ouf, moto ofingi nzambe alimbiso. Merci. Ah, biso toya mpona kofinga te donc je suis désolée. Jus d'orange na balola caméra na balola, d'accord, merci mpona permission. Pala botonga eh, nakangi bino na live, botonga nakangi bino yo na mama nini nakangi botonga. Palmiche mpenza kotika bato babeta masolo batonga. Oh, mekaka kotonga wa kaka oko nga fia sexy eloni na ah, nde bazo babiju na ngai nati sexy ah, pala longa alati sexy filme nga bato nabokama na training te ya tika. Palmiche aza ndoki. Atalaki training. Te ah, mama nabola vi na ngai oloba nini bana nga tu me manques. Tokoma bamama. Atiki mopanzi moko. Obini nga azalaka sexy ah, toala matanga te ah. Baliboso namoni training ya sexy. Pa Palmiche ayaki. Training ya sexy. Ya sexy. Bwa bayamo ndenge bino. Eh, moto aboka mine na trailing boye mpenza Bijou la Reine, moto asopi Bijou la Reine asopi makolo kuna lokola ndoki. Tala ndoki osopi mipende lokola ndoki kuna. Awa baoloba no babi okolatela molai te. Ah? Baloba no okolatela molai te. Eh. Ya molai etema bamona bafano baodeklare tema bamona nde ya molai. Sois gentil, owa mpe obatama tia boye. Naseni kanda na nga yaka na biso ya ozwa la reine ya ozwa la reine ya ozwa tala sérieux ya ozwa ma la reine zwa oh, yo ya na nga viens oh. Viens. Merci Blessing. Bijou eh. Balobi eh olati eloko ya mokuse te ma bena lasaba nde ya molai ya molai makasi bomoni bijou la reine dalati bomoni bijou la reine dalati ntina genou eleki ko genou eh? Ah. Senga bango pardon kasi. Bella oseka nabi abeti bato libaku asenga te. Bella yo Bella yo osopi nini oti osopi molai abeti bato libaku bakanisaki eza molai yango na bisenga pardon osala pardon te. Bino boluka biso na makambo kaka. Madidi, merci. Natikali pose. Babi bomoni bomemi masumu pamba alataki robe ya molai. Alati ya molai yango oyo. Alati ya robe ya molai. Nde evandaki emati eh? Bellevue, je t'aime. Bella, bafani oyo bayi balelo. Merci beaucoup. Bosa fier oui. Abi, bosa fier oui. Ah. Sano. Asali yo ndenge. Naoyeba bandela. Sano fier. Bandela no fier yango. Bato babuka no se. I. I. Wani. Omoni bato mosusu na mokili faki Nzambe atikaka bango kaka nde basalelaka bato mosusu na mokili faki Nzambe atikaka bango nde. Bijou baosenga bapardon babilimbisa bango bakanisaki eza molai mokuse yo asko bango moko babie tomemi masumu pamba. Bijou limbisa biso. Bellevue ozalaka ndeko ya master na nga Nadia. Nini yango? Ok. Aboki mpe yo ya yo mpe aboki. Ya oyiba tolekisa te moyebi tolobela yango eza. Liyoto liyoto ozonga théâtre te mpo nini? Mioto bato batuna baposa na esili te na seni batunoni batuna mbongo baosenga numero ya hero. Omoni jour toretiraki yaya Beni nayeba nde bablokaka te so nasisi direct na kobloke. T'inquiète papa na ngai soki mama na kobloke na ngai. Dina nana Sara bayaki na ntongo, je vous dis la vérité. Nzambe bayaki na ntongo, na ntongo wana mamsa azalaki tellement nini oyo baboyaki bazwa baimage, azalaki vraiment bien te. Nayesi bino mamba solo Dinana ayaki na ntongo ye na Sara. Merci dana répondre. Lina okenda wapi eh? Lina, on te dit ici okenda wapi eh? Biso laka nomona ngo feti kevanda ti batata bwakwani. Oh, kevanda mona ngo anniversaire ono. Nasimbisa touche te ya na ngai, nabelaki leki ya na ngai, yo leki nabelaki te. Ezela nsima tobima te, tokóma na ville ya tolia shawarma, topema ndambo, mais baosepela te no. Eh. Naoyeba te, filme bato nyonso eza nde nini? Na filme motu nyonso ani ye. Eh, ngai naopesa direct, mais niveau naofinga mawa, oza pose te. Filme bato nyonso, oyebi naoni bato nyonso bango oyo na sexy te, bebe nano bato nyonso yeyo kala te bomoni na scène ozonga. Na film ya Yezu tosala mikolo, ozonga na film ya Yezu mo tosala mikolo na film ya Yezu bomona. Nina bato balingo mingi baoluka ya luka ye, okenda wapi? Luka na bafai na ye, luka bafai no baoloba te ya luka ye, okenda wapi? Zo oza na posa ya bijou te. Bato mpenza batete rouge nini so enga na kataka direct nalasi motu nyonso. Debora Bomboleke, mwana auti Canada, mwana auti Canada. Nzela te bebe, tokende, tozolobaloba ebele boye nini? Esi peshanga ayaki na ntongo, bomona ye. Baotuna nini? Eh? Palmiche, nini yango? Oza ndoki. Linda Cote babakupi. Oyimba oyekango na telefone. Nasani bayesinga luka Linda, bayesinga na kombo nini? Onga na bosani, bapenga na kombo mo ya naluka ye. Bato na mnoka ya esi. Gatsby. Gatsby. Te, onyosolola boye. Yalule. Shasha. Te. Boza na matanga, botika makambo bozosala, bokei esika ya kolela to ya mawa, zeli esika ya esengo te. Bozosala bongo bongo mpona nini? Toyebi nini? Toyebi ba ozalaka bien, bolataka bien, mais esika ya matanga mpe oh! En tout cas bato bazanga na bo makambo ya kokoma na vie, eh? Inda liyoto. Bato bamishi naomona te. Euti ta banini ebele bamessage. Tuna bango susu bakoma kasi seke mokolo eloko. Vous cherchez qui? Ah, batuni cherche na Gatsby. Gatsby oyo Chacha azalaki, mais ase déplacé. Alicia sie Alicia sie pour la caméra, s'il te plaît. Voilà. Gatsby, c'est un coucou, on te demande. Voilà. Linda, on t'aime trop, on t'aime aussi, la famille. Oseka te. Wapi tonton Jaco? Ah, babi wa tonton Jaco, Linda. Il n'est pas encore là. Alicia. Alicia sie. Ah, baoshoki pamishi wapi fendi bato. Bato ba bandoki. Za tokende. Eh, toyekala ti. Attends, on va partir. Ah? Image na kuna YouTube de ekoti 5 heures. On part. Merci bato soki oza mposa kosabone atoye mpe basila pamisho wapi fendi bokende lisusu epai ya village ipanda te tokokende tokokende Anaïs koseka te tokokende mpo tokendaka na mbongo na biso moko. Toza na matsanga eh, na boyi polemique. Bato nyonso botuna bomona bango eh? Eh? Natamboli na yango me naokende. Oza tokende te tata totelemi lina biso okei kati babi tozele tolakisi debora presa kokende lokola likambo. Bon. Marie Glody, non, bois bandoki te, excusez-moi, c'est pour amuser les galeries, pardon. Na finga na nga te o. Epe basila kitoko eleki chez ba bino. Polémique na olinga te lopango ya basila kitoko. Oza na filme bino lopango hein. Nakoki kotala nga mpe ntina ndako ya nango interdit te. Oyo kutu toza na liboso te, toza na nsima. Donc voilà. Bango père azala movanseti. Bomoni ndenge papa azala movanseti. Eh. Ye azala movanse. Aza mwana nzala ta. Amona nzala te, papa azali movanse. Ye alokola biso te tokola bakwanga na Thomson. Ah, ah. Te yo mpe oza moto ya mbongo te, bango baza bien. Badeboa bombole, deboa bombole mpe akola bien. Ah oui, nga mpe naya na nzala te, nasisa nazwa diplôme na nga, après diplôme na nga graduat, après na ye. Mais par rapport basila bapapa bazala bamovance, biso bapapa nde bando osala na bonatra, nga ndeti père na biso ando osala nonatra. Donc voilà, akufi na beach Ngobila na onatra. Bijou, arrange-toi bien. Na olongola te. Mwasi ya problème. Oluka base. Base na matanga bino mpe ota bafinga ya Tika panisha pale. Mama. Deborah. Yo nini na panisha? Debora, yo kutu kubuka nayeso bafinga bato bango bafingi eti babi Debora yo kukubuka. Nasepela yo nga obomanga ti bango baba mabe bato nabo bato nabombete natangaki yango o natangi yango nayoki kuna moto osoni bato bakoma opamisi mais oso répondre ye bien baofinganga ya ye bino bango te naselelo te yebo. Basengi video. Tala tani bazalaka mosusu aza banda banda ososolanga oyo palmishi yo toa na biso na posa omono te tia biso kaka mame kaka boye yo palmishi oza jite boye nini baofinga bayoka nde olobi na bango mpe baoyoka bayoka ayaki lina akenda mpe lina ye wana na bazonga théâtre bibotindele mbongo ye wana raya na bokenda. Lina abala, aza femme mariée légitime, papa apekisa boulot. Voilà. Mama Ani, bonjour. Bonjour. Bonjour Yaya. Mama Ani, bato ebele balingaka quoi. Merci beaucoup. Bango nde baosalaki mama ni azala. Biso bango baza te mama ni osala mosala mpo ya nini? Nga mpe nalingaka bango mingi. Preti Sonia alobi na nga est-ce que eza obligé otangela motu mafinga na ye seke bino mpe bofinga te parce que bino mpe boblesse biso. Yokango palme. Yokango. Merci beaucoup yaya Preti. Ayoki yango. Matoyi ya palmiche efungwami ayoki. Nga moko baofinga na otanga ngo. Na otanga bino bofinga bokoma po tosani. Lina likangu ya Herman ya kala. Tala siko ma bokoma nga so nasani a musika fa yoka. Eza role merci. Moi c'est na bango nalobi ezali role bajouaki. Bon lokola bobandi kofinga na kati live. Merci na bato tout bozalaki présent na kati live tokutani heure moko kasi. Ya Mikael napesa makelele so nakomi ndako naobenga Chouchou, tomonani te eh, naotindi yo mama yo oza nanga eh, bijou nakei bijou bijou ozala alobi te. Hein? Je t'aime beaucoup. Louis ignore que la France. Ebi batika yango ozotika yo na deside boye famille. Oh, Mafa. Bebe. Ouais, bien. Ya yo eleki. Oyo ya biso oke. Eh, bokele biso ye. Okuti elengi te, elengi esili. Eh, faut pesa nani mum's elengi ti. Po alela lela te. Elga Dinga, je t'aime. Tokela mutuka nani o? Tokela voiture nani? Na voiture nao? D'accord. La joie, papa basila moto akufi. Otikali. Wana ozela ozwa YouTube. Oui, faut nazwa image ya bien makasi. Eh, bato na okende na bango ko ba héros dans l'ombre amonani. Mamani. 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 Mamani yo bongo. Toke na voiture wapi? Voiture ya Lule? Voiture ya Lule? Mama. Tika ba polemique. Polemique ni baosala. Tika sac na nga. Eh tika moyibi. Moyibi. Lule moyibi. Lule mwa liloba. Bon, en fait, eza matanga. Lule tokenda nga bato baotika nga. Eh. Eza matanga, s'il a perdu sa mère. Donc, c'est pourquoi omoni staff mobimba ye ko rendre ye visite. Effectivement, eza matanga. Ça prouve que bolingo ezalaka. Ah oui, hein. Ah, bolingo ezalaka. Biso na théâtre toi na ba NT. Bolingo ezalaka, ba on est venu rendre visite. Merci Pretty. Yango wana omoni tout le monde tozoya nde tozongazonga boye. Ça va bayi de braille. Bayo biso sikoyo tokei na biso Gabi toujours wana ezalaki mama fa. Donc voilà, je vous laisse. Tokei bandaku, toyaki banda tongo, toki kopema, baye baoya kolala mpe baoya, biso mpe baye tokozonga na butu, tomoni ti mwa elongi, après tozonga su na batongo, bomona monano biso mpona donc voilà, mpe basila yango wana sitas otiki yango sans peur ya lule. Bon, Ryan, tout le monde, Patricia, la reine, la maman de Chloé, la maman de Chloé, Dina la douce, elle, London, Nani Soussou. Vous avez vraiment ebele. Oui, chouchou. Ouais. Vous avez vraiment ebele. Et fille, Persia, la Morgane, maman présidente, Aïcha, Lydia, ouf. Na baye natangi ba commentaire te, botenir nga rigueur te, bokotaki tellement ebele. Là, je dois vous laisser. Batatata ba impoli banga manqué ngai. Chérie, je vous aime beaucoup, mais na tolongwe matanga, tokomi na nzela, mabaku na nzela kola kufa. Pantalon esi ekatani bouton. Je vous aime. Te ekatani bouton te. Eh, nga kolata simba. Nga kolata pantalon ekatana bouton te. Eh, nasa pantalon esi ekatani. Ekatana bapoto bandolo ba sexy wana yango oyo. Sexy yango nde yango oyo. Ya ba merci beaucoup ka ebele ya baopesa Ba merci, ba merci, tomonani. Obongwani te. Batuni okenda wapi, mais ye aza bongo na ye. Bamama bana basi ya mabala, bafemme légitime. Mais nana avantage parce que ngana na Debora aza ebebi nene. Debora sepeli te. Ebebi nene. Debora onyongela biso po tona bana yaya. Bamesi ezalaki ebele, nga na kotanga te, nga na nanga palmiche te, bozala ye motanga kozwa kotanga yango. Fi oyo ya robe ya liputa, baotuna aza nani ye? Fi oyo ya robe ya liputa aza Lina, eza Lina oyo wana ka boyebi wana, marie, femme marie, mama bana mibale. Petit yango beba te. Eh, attention, attention. Tosisika te. Babi pesa vi ya mbote, atikali deja kuna vi ya mbote. Tokata na biso, tokata. Lina alingi bon Lina yesa papa ozonga scène ko. Bon, na kati, eh.